Na ye ya maison mère, donc bandeko ne ya vraie maison mère, eza te ke biso to wana. Vrai. Biso to wana, biso bato ya polémique te. Donc eloko esalaka kaka bato mpasi mpo tolobaka vérité. Donc bavrai maison mère, bato atangaki, donc bango wana nde, donc bango nde baotisa batitre quoi. Comme ça eza na première soin, comme ça toyeba ndenge akosala. Et voilà, bonsoir, bonjour partout dans le monde, bana monde entier. Bato mosusu ero baza ya kolala, baza ya kolamuka. Napesi bino babonjour na bino, babonsoir na bino. C'est moi Carmen Oda Odaskin, la fille ya papa étoile de la prince. Naye kopesa makambo yango kaka elengi, kaka ndenge vie apesi mwana ye pouvoir. Honorable Zakari Bababosi Ushi ya mopapa apesi mwana tige mpo kaka tolobela makambo yango kaka ndenge ezalaka. Napesi mbotela nga na bebe Sikre kuna na Belgique, moto aleki aza te, mwasi nzoto fi oyo asololaka bien. Mado Bula Bula Este balobi poto na kati ya Kinshasa, ya na nga moko Adula. Aisha Dula, yaya moko boya conseillaka nga, conseiller privé na nga moko. Napesi mbote na ya na nga moko propre, mwana mama na nga Nana Mbombo Odia, Clarisse Odia, Caro Odia, wana bafamille na nga, napesi bino mbote. Napesi Junior Masangu mbote siko ozali bana États-Unis. Jili Kitima, napesi yo mbote. Bato tu bazala na États-Unis, napesi Tanya Mwamba États-Unis, bana États-Unis, napesi bino bambote. Na Ken Hollande, napesi Moisi Pandu bambote ya trop. Jongo Dango Kikas mpe napesi bino ndenge eza boye. Carmen Odia Daske naye kopesaka elenge na kati ya makambo yango. Gidi Moyo international na Benilo Loma, napesi bino mbote de la part ya ye moko chef d'orchestre Mabuma. Lelo nazoyembela bino chef d'orchestre Mabuma. Tobetaka masolo kaka ndenge ezalaka na kibonzambe. Oyo alobaka ba toujours ba vérité. Carmen Odia afingaka te. Carmen Odia aye kaka mpona kosoutenir bamusicien ya mboka na biso, baoyo baosala mosala kitoko kaka ndenge ezalaka. Bana poto, bino mo bozala ah, Mabuma chef kaka nde ezala par rapport yo oyebi kaka chef na ozela yo chef charisme ekosakana te. Bongo chef yango na biso charisme, en tout cas mobali kitoko fo azalaka charisme, mpo chef azalaka kitoko. Bonsoir chef. Bonsoir Carmel, mwasi kitoko na kati ya Congo quoi. Eh, Mabuma, namona okala, namona okala moko taka londe na yo okanga o taka londe na yo okanga. Ah oui, tozalaki ya kobatama. Oyebi kaka mambo ya corona ebougeaki monde, donc esengaki mutu to amilengela. Donc so omilengela ye te, bobalani na yango, oki epema quoi. Donc malheureusement Nzambe abateli biso, oyebi kaka ti aza ye mei. Donc tozongisi matondo mpe kembo epai ya Nkolo toujours. Voilà Mabuma, tomona eke tozali na confinement, tomona eke vie na biso Ferre Gola, nga nalobaka aza meilleur chanteur, aleki bachanteur tout ya Kinshasa. Bolimbisa nga, nalobi nga naza passeport rouge, tolobaka vérité, tokumisaka moto nyonso asalaka mosala na ye bien. Ferre Gola ayembaka très bien depuis maison mère, mpo nga naomona maison mère ayembaka toujours bien. Na nde tovanda babetaki acoustique oyo epesi tout le monde posa, mutu nyonso, na moto ayembaka te, na bacomédien, na bajournaliste, na banani, tout basala acoustique ya na vie. Neti yo vraiment chef d'orchestre, idée wana ya vie avanda boye, bandoki eza nabeta mwa acoustique moko boye, yoyebi kapo bana monde entier kamusa bato moko Ferre abeti eloko wana, basaka ngai kutu même pas nango. Sisi wana, oyebi wana le padre, moto ayambo, donc moto alekaki azalaka te, donc akozalaka mpe te. Ata un jour Nzambe akozwa molimo na ye, akozalaka likolo toujours. Donc bamélodie ekotikala, bato bakozalaka ya kosepela. Donc idée ya acoustique ezalaki ke totalaki monde ndenge ekomeli, corona emateli bato, donc ebomi mpena masolo. Sikoyo mpo bato balongola mwa kobanga wana na susi wana ke nga na kokufa na corona, tozoyeba te mokili nde ezokendela. Bamisuku balelaki fin du monde, mais or Nzambe kuta eye kutu na makambo wana te. Wana eza makambo ya biso na biso bato ya mokili. Yango mona le padre abulaki abia Mabuma basi tosala eloko moko boye, guitare kaka ya pamba ebeta, nayebi eloko nini na kobimisa na monoko na nga mpo bato balongola mwa susi ya corona quoi. Donc tomatela corona. Wewe tomonaki mosala esalamaki bien. Mabuma, nde toza bona moni boya na deux concert moko boye, deux concert bokobeta le quantième. Oexpliquer no bana mono ntie mpo bayeba. Donc le 16 ya mois oyo toza, tobeta na 7e rue, place commerciale wana. Le 23 toza na barbecue na Chetemba. Oyebi kaka nde ezalaka, bafanatike ya le padre, donc tokutana wana mpenza. Bozwa ba black box, bamiete ya black box na première soin. Single zéro mpe le Padre touche touche, donc matoi déjà ekota biloko ya sika quoi. Donc programme toza nango yango wana. Donc en plus tozongeli mpe barépétition ndenge ezalaka kaka mardi, jeudi, mais tosali no barépétition moko boye ya force majeure, 3 jours moko tozosala mpona oyebi kaka touti mpe kovanda, tozongisa je mpona baconcert quoi. Et voilà, Patricia Chour, yo moko mono biyo ndenge nini nalinga affaire makasi, ozolelanga bato affaire, ezolelanga mabuma, nga nalingaka mabuma. Patricia Chour, mabuma yeyo mais likambo oyebisaka Natasha aleka bato ya bato ya nana mayunu, nalingaka bino ya trop, nazwi mabuma, mabuma yo kaka tobeta masolo. Babi Ferre azobimisa disque. Ouais. Abimisa disque, mabuma oza na champ na kati. Si, naza na chanson na kati. Donc na profite kuko pesa moto ayambo merci mingi vraiment na ndenge opesanga titre ya chanson na komona Mossad. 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 Mossad, ça veut dire quoi, Mossad? Mossad, donc elobamaka bandenge ebele. Ngai nasaleli yango sikoyo Mossad na kati ya ndako ya libala. Donc Mossad tokoloba mpe ya mpo ani oza triste, donc mwa climat moko ya mwa bien, mwa faux esangani, donc mwa bien, mwa vrai, mwa faux. Donc elobamaka bandenge ebele, mais kote ngai nasaleli yango eza Mossad na kati ya ndako ya libala. Donc libala wana eza mpena bien vraiment te, donc Embelango nani? Nayembeli yango Fredi Ndongala, irlandais, le boss. Mon vieux de moi, Freddy Ndongala. Moninga ya Beken Umberto, faiseur de prêtre. Carmen oyo apesi bino babonjour to babonsoir na bino esika bozali. Ah oui, hein. Donc chanson na ngai, faut bazela yango mpenza, bazela yango. Me boyebi kaka ti boyebi kaka panzi na biso nde tosalaka, surtout ekwei su na mabuma basi, faut bozela yango mpena dans à l'aise. Le Padre apasoli banzela na ndenge ya mystique, donc ya koloba mingi mpo na yango eza te. Mais ngai natie nanga liboko te, o mosapi te, liboko te, mosapi te, likolo te. Donc ngai nazelisi kaka ke bazela chanson nanga Mossad Dega. Mama Rite de moi, mwasi nzoto, mwasi bwano, mama Rite, camarade ya bato, mama Germaine Mpoi, mon maman chérie, nalingaka mama Marte, mama Marte bois noir, mama moko yabe, mama Sosal. Balobi mabuma, balobi vieux Ferre Gola, mon vieux, mon papa, alobi ke aosala album na ye, bato tout oyo bazalaki na maison mère, bamasa ne bayemba na maison mère, il faut bayeba otia banzembo na bango na album baosala. Est eza vrai? Nga na oyoka bona, yebi te yo koconfirme mpo bana mono ntie bayeba. Ah oui, eza vrai, boss alobaki yango déjà. Donc faut abenga bandeko na ye kwa bandeko na ye ya maison mère, donc bandeko na ye ya vraie maison mère. Eza te ke biso towana vrai. Biso towana na biso bato ya polémique te. Donc eloko esalaka kaka bato mpasi mpo tolobaka vérité. Donc bavrai maison mère oyokaki bato atangaki, donc bango wana nde, donc bango nde bakotia batitre quoi. Comme ça eza na première soin, comme ça toyeba ndenge akosala. En fait ezalaki émission moko kitoko ndeti ngai nalandaki émission wana, nasepelaki nango. Famille Lukenga, napesi bino mbote, baya nanga tu, baya Blanche, babi famille Lukenga tu, napesi mbote pa bienvenu na Kinshasa awa. Mabuma oyebi kende naza boye, naye kozwa o kutu ka brr na bifo nakangaka chef, yo chef, mpona libere na ngai na yo. Oyebi kaka ndenge ezalaka par rapport mwa mo kaka mpona bana monde entier kaka, yo oyebi. Ah ouais, monde entier bazala na bango à l'aise, bazala na bango mpena mikolo na ezo insiste, bazala na bango mpena à l'aise, bazala na bango mpena kitoko, bozala na bino kimia. Makambo ya minene ezoya, bondima kuku teke eza le Padre, mais lokola toyebi ke aza champion, tokomona yango normal. Mais esala biso na bino bien na matoi, po biso toza nango déjà, toza na bi yango déjà. Donc ntango bino bokoyoka na bapalin lisusu suka na elengi, donc bozala na bino bien. Mbangu mbangu ndenge ezalaka kaka, namoni Odette Lesa, mwasi kitoko na kati ya Suisse, babiju ebele. Fatima, famille royale, la queen Pauline, tozalaka na la queen moko na monde. Ah bon? Fatima, famille royale. Namoni lisusu Gindi Vito l'international, every time money boss. Namoni Chamblay Yeremia, namoni Lucien Isakalukie, Baby Isa Lechiwe, namoni Benetu Loma, mwasi ya mwindo ya kafukafu, namoni Deshini Inda, garçon réel. Bazalaka ebele, natindikaka mwa moke mpona okota mpe rep. Namoni lisusu masa na ngai Toms Mitondo na kati ya Jobourg, général Kif Kakesa ya mama Chako na Jobourg. Napesi su mbote epai ya. Bato baleki ebele. Ok, voilà, mabuma bato baleki ebele. Tokati na biso epo azokende rep taka, nazwaki eka en pleine rep, yebi ezalaka chef. Merci, hein. Mais kobosana te, fo olakisa bango mabweki, eh. Mabweki ezozela bato batsaka baminoko wana, nayebi te bazalaka mpe na bakara boye. En fait, nandimi te car no ezalaka lix vraiment te, yo oza chef te. Ah, mais bachef na bango mpe namona balobalobaka trop na batele. Eza te. Balobaka trop na tele, mais osutu. Moto na moto. Ye wana moto akiti chapeau ere moko, omona obele express, bayesi express 10 $ o te na 3500. Chef oza ndoki. Et voilà, nalobi na bino kaka nazwi chef Mabuma, yobi ka ezalaka kaka ya Ferre Gola, nayeka kopesa bino ka elenge. Nalobi nga nde naza boye, nalobaka bavérité. Toke na mamba bajoueur patron, toke na bamadame, nake na Junior Kabanango Kosha, joueur patron, toke na Bodu Kiala, joueur patron, toke na Die Merci Mbokani, joueur patron, toke na Cédric Bakambo, joueur patron, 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 patron. Nikolo nyenzo opesaka sango na Jonathan Bolingi, bambote na ye kaka ndenge ezalaka, bajoueur patron. Nazokende na bino Chancel Mbemba, demi de joueur patron, napesi yo bagros bisous. Yo oyebika o petit no depuis Limete mosusu. Nake na bamadame, bamadame balobi soki oza na mutuka, elingi bateki, oza madame. Madame afutelaka te, madame asengaka sengaka te, madame aza na babijoux, madame aza na mapango. Tabu Fatu, top modèle, madame. Tala bamadame ya milai, Tabu Fatu. Tokei Nana Ketchup, mami motema Fally Ipupa, dadi je te sali Carla la poupette, Mimi Kiteva, Mimi Titeva, mami de moi-même. Toke nango, toke na Rachel le top modèle, madame Pauline, toke na Titi Tibola, Tibola wetu, Tibola ya mama bato ya Leketu, babi madame. Toke na sema makambo madame. Toza awa la inde 3, vie nanga moko Julien, vie nanga ntongo depuis maison mère, vie Julien, vie moko asololaka kitoko, emongo motema bato ya nanga moko Élise Lwambo. Kaka ndenge ezalaka, nayesaka bino ke Carmen oyo dayaka kopesa kaka basentiment, apesaka elengi na kati ya makambo ngo. Nga nafingaka te, nga nalobaka toujours bavérité. Nalobi nguli cameraman privé, zwanga kaka ndenge ezalaka na makambo yango, nde ezalaka. Yo moko ozomona chef na kati ya ka na vie na nga Julien, vie mabo chef, chef na carne, chef abi amataka su moto te. Mama bamoto atikango kala, bana poto bino mo bosanti chef alobi amataka susu moto te, yamataka moto te, amataka moto te. Yo oyebi kaka ndenge ezalaka par rapport bana poto. Napesi bino moto, nalobi bana bebe banaka bana bongisaka jamais nakobwaka bayebanga bamasa tu bolingaka ngai. Napesi Mikati Mbungu bambote na yo, mwasa kokala nyonso, oyebisaka Sara Tumba, oyebisaka Chuchu Play na Ngola kuna epa David Lutete, nalingaka bino ya trop. Napesi mbote na ngai na Sara Ilondo, mobebe bebe bebe na ngai Sara Ilondo. Napesi mbote na Onya Rosa, mama Rosa sans mascara, balobi fi moko asololaka bien. Christian Lomboto, mwasa pembe, fi ya catalogue. Napesi Eve Malu, Eve Malu, Eve Malu, je t'aime. Oyebisaka Letisa Tambwe na lela ya trop, oyebisaka Tanya Banzenze anniversaire esimbaki par rapport ka ndenge ezalaka awa. Nalingaka bino ya trop. Oyo amoni ke nabwaki ete bocomprendre mpo nazobwaka bino ya trop, mais bino mo boyebi kaka ke libanga sisama mbongo ya nanga moko Pamela, mwasi ya Boska Dima na Dubai. Napesi mbote na BBC Poisson, motema bato ya Dudu Mbisi Poisson, Dudu Mbisi Poisson ya nanga Noela, motema Fisto, mama na Andrea. Napesi bino mbote, maître Ndonga Odala. Ah, naleli trop maka kusanga zabi na besoin nazwa eka nde bolingaka ba bonjour, bonsoir. Napesi bino susu bambote ya trop. Prochainement tokomona na. S'il vous plaît, bana mono nti bolinga Carmen Oda, bosabonner massivement, massivement na MLTV 1, MLTV 1. Bosabonner, bando mona Carmen Oda, bandosa bémission ya bien, bandosa bato ya bien. Kande ezalaka awa, tofingaka te awa, tolobaka kaka juste bavérité. Napesi bino babisous, bye. Original, original. Original.